Tongo Liziba TV. Tongo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous. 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 Une année, comme qui chasse à tout vendre la maman. Na tinenge pe maman pa ko kufa. Maman na kufa na âge ya maman tikanga nazaki na 3 ans. Maman kufa na azaka na âge ya 20 ans. Toi yo kufi. Toi maman kufa na Kinto. Te maman kufa na Kishasa. Maman kufa na Kin. Azaki na 20 ans. Elle a kufi atikanga na boka ba maman kunutu na nga ba onde ba bokolanga. 3 ans pour y aller de côté. Mais j'ai quand même des petits souvenirs. Hein. Là, c'est un petit souvenir. Mais toujours. Moi, j'ai des souvenirs. Voilà, c'est triste, hein, vous comprenez. J'ai des souvenirs. J'ai des souvenirs, il y a maman Nangaï. J'ai des souvenirs à maman. J'ai des souvenirs, il y a maman. Oh. Il y a maman. Comment on a dit cette histoire parce que ça me fait vraiment trop mal. Mais vous comprenez. J'ai des souvenirs, il y a maman Nangaï. Je me rappelle à l'époque, ils avaient dit que les amis na bambeto. Voilà, maman est au Koufa et puis voilà, la vie continue. Natikala et puis mon père, tout le monde a pu soutenir tellement. Ma maman n'est pas les cas, maman pas Koufa en tout cas. Maman a su papa Nangaï. Si les si le tout le monde a tenu papa. Donc, si on a une photo, au poste à l'hôpital, on est comme Zamba, Bapia, l'hôpital est Tikalaga, Karaboya, Zamba, donc les autres, moi, c'est un peu de temps basera bapia ba guerre wana ne sama na est na bapia ba biloko nyonso hôpital eloko ezarate donc archive moko esato na ko retrouver ba trace ya papa na nga. J'ai beaucoup pleuré mais c'est nga kaka bien na bi na moni quand même place ba botanga place ba kunda mutolu na nga na raison c'est que maman na nga memaka nga tozara na maman pe maman botingai memaka nga amemaka awa non ezaki vraiment émotion les questions. Et ça qui vraiment émotion pour nangai na moi benaki place OK maman botangai awa et puis voilà donc souvenir à malam peut-être na cause na saka na mon esika ba botangai na ko patrouiller pe na ba guerre pe ndenge le cas na habité ba tebele ba kima na bango misu ba voyager misu ba kena bango ba kota ba Uganda misu ba kena ba Kenya pour kuneza ka ba frontière misu ba kena ba poto tika ko mona papa na mona papa ukata ko mona mboka te ba kaka papa ingani poste na mona le côté les questions na mona le côté ndena za peut-être une émission oyo nzamba ko la grâce parce que le lien du sang c'est plus fort papa ko tala émission oyo akota l'émission oyo so ka tala émission ou bien mutu mo côté émission et bien peut-être histoire oninge le kaka mutu mo peut-être ako benga ngai so tata par yo ba ko benga po ba contacter nga pona so ba ki l'histoire o beti so to yebi pe boy peut-être mais maman ko mezara nani maman ko nezaki Angèle Kapinga peut-être ce qui papa na nga papa na ngai à vrai dire akufa te mutu akufa ndeza maman dans émission oyo na chaîne oyo peut-être mutu mo ko za pa yebi eza ko na lancer appel parce que jusqu'aujourd'hui naza na recherche ya papa na nga na ba michende za la boué il y a des amis au ba chokanga pe au ba chokanga yi ba mi musuka boué akeka boué dans le vide ka bon so yebi mobile na kia ko selo makambo ayibi soit mobile na ba ndelo ba n'importe quoi sur toi mobile peut-être pe aza pe s'acheter après ko regretter na sima mais avant à réaliser que bah ko sanga a tombé dans la piège joana. Il y a des amis qui m'ont choqué, c'est pourquoi je préfère avec des amis au testoyer ban depuis bon mois tout mais ça n'a pas trop bébé parce que c'est pas tout va aimer amour quoi mais ça qui peut pas pour tout le monde là c'est non de mettre la personne vous l'ingani raki ke ye mutu ka so batinga kanga kala ukali nga mo kati ouais vous serez lègue non pas tellement hein ouais vous en avez vierge oui à 17 ans j'étais vierge plus au maison ça est donc gende non comme ça non au talété on a quelle comment raconte ma bino et au vierge et au bango à ma sonner ko bango ni bizwa le musu passer qui amour
Mais tu l'as, quand tu vas te faire, mais d'être en tout dans les détails. Tu n'es pas prêt pour voyager. À voyager, choc, Zio. Vous savez combien d'années? Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabisoya. Congo les TV, Balandia, Kevin et Panda les Ketchou. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, Mopanzi, Sango, Yasol, Babi, Nesakibino, YouTube, Boutique, Ilanga. TV bozo la bino parce que na YouTube tandis que ngana za envie nazana mokili YouTube ko kufate YouTube ça toujours en marche parce que mon konza YouTube ça le roi de l'internet c'est moi Kevin et Panda on appelle merci vraiment la badusu balinga ngalo kola venanga yo venanga ya valimbala depuis Turquie na Istanbul vazo benga na Turquie na vie zana va voyager belé parce que on est Chine bientôt là pour na beta ka ba tourner des alaka ça zo babi venanga sti ya molex aigle noir et monté ma ana la patrona Vessi à la trône à la patronne na beau sanité Willy Moucheni et Tolomo 256 kilos bientôt va faire l'opération parce que les autres tombent trop et les kilos makasi nous avons une émission na biso ya lelo ya rebuki na biso 4 autres pour plus que ngatu ba vie ya mutu ba 4 ya mutu auta pia bandaki ndeni na kola ndenge ngatu ba 4 mingi na 100% ta ba bomba mais si 80% ngatu ko ba 4 ya mutu ezalaka ndenge ni lona melebino lelo elle s'appelle elle est tellement mignonne elle est tellement belle elle est tellement grosse tout elle s'appelle Laurette la Runa Aruna yaba Aruna mère chef. Bonjour Laurette. Ouais, bonjour Kevin Panda les Ketchou. Bonjour Nababone Nyoso ya Congo Liziba. Merci vraiment il y a les chaîne Oyo, vraiment c'est un plaisir. Il y a un plateau non. Donc ma question est à yo, ma réponse est à yo. Voilà ma question est à yo, ma réponse est à yo. Mère chef Boni. Ouais, ça va. Par la grâce de Dieu. Ouais, santé ça va. Tout bunda kaka, nzambe pa channel beaucoup ça va. Oui, j'ai mis sur la biso 4 ngato et ba tout sur la carte. Tu vas tomber tellement solo. Tout sur la siko, Aruna ze kolonini. Ouf. Aruna so ze kolonini. Aruna ze kola Aruna za sona lobi ba tumsu ba balanga Aruna oh bomboni. Aruna za muluba. Azam Swahili. Mongo mke. Lisa toana. Non, qui te dit que ça rappelle que son papa ça, mais comme moi tout le monde Swahili, il y a un bassin yo sur Lisa toana au tu voilà. Expliquez Lisa toana eza que maman nanga koko na biso mbalo wa bota maman aza muluba koko mobali oya mwasi aza mongo aza mutaba 100%. Siko papa abotinga nde aza 100% utakisangani ya isiro. Donc yango esalisko mo ba mélange misato wana. Quand c'est un mélange wana c'est maka Swahili na pesa jambo na Swahili yote biko kule kusangani na musamuli la biso bote aruna tokiba aruna bota mawapi aruna utapi aruna ni Kinshasa grandi ou je sais pas tout sur la table. Non aruna bota na kinte c'est pas toi pa ba ya pa ba uta aruna bota na Kisangani na Wacha. Wacheza province. Wacheza village. Na kata Kisangani eza village. Na kenda kuna na 2015 kutu na kenda visitango na 2016 na kenda Kisangani na kenda kitina Wacha. Donc na botami na Wacha. Et voilà. Aruna botama na kinte, aruna botama na kata o bansera kalizaki o Zaire. Mais na kata ba village eza Wacha. Dans le village, Wacha, Aruna, vous avez combien de familles? Vous avez combien? Vous avez 40e? Bon, la famille, pas maman, n'a papa, n'a zanga moko. Pas maman, papa, en tout cas, ba botinga moko. À part ba cousin, obi ke biso pe ba africain to ngako kabola te mais na ndenge pena normalité makambu, naza fille unique et pas papa nanga, na maman nanga. Voilà. Aruna na Wacha, qu'on se retrouve maman na Kinshasa. Vous avez non né non Aruna maman. Qui vient en boka et maman na kin. Te voilà, les seuls ça que maman nanga azaki jeune, ndé la cara adolescente. En tout cas cette histoire ça me fait ça la mon passé hein, ça me fait trop mal. Maman nanga c'était une jeune fille adolescente, tu vois ibaki loko c'était naïve, moi m'ké. Ma mère a botangaï à l'âge de 15 ans. L'âge de 15 ans. Et puis, na minicho. So maman a zaki en vie. A zaki en vie, elle a
On calculé âge maman. Maman a 73. Moi la c'est bana 73 série 7. Maman a série 7 déjà, série 6 ah non série 7. Si vous en avez coloc. Abotanga déjà aza na ba 15 ans que 16 ans. 15-16 ans. Déjà abotanga. En fait, ma maman nanga ba en gros ça qui est et papa nanga quand les arabes sont stoyebi ba jeune garçon. C'est ça histoire mon corps vraiment ils a très choquant pour nanga. Maman babalaka été papa. Babalaka été. Ton babali était quand des arabes moi jeune fille so petit copain aux ana mututé parce que grand-père nabiso akufaka. Grand-père nabisoaki soda. Donc il se retrouve ndeni koko nabiso mobala aza muluba. Koko so mobala kenaka mutation, je peux pas comprendre. Koko so mobali akenaka mutation na Kisangani. Amemi famille na mobimba ba ke Kisangani. Taba comme na Kisangani, ba grande sœur à maman misu ba balaka ba na ba na Kishasa ba balaka ba Kishasa. Tant koko so mobali ayeko kufa na Kisangani koko mama ayeko tika na koko nanga mwasi. Koko so mo sande ko voyager to kende bunia ba na Kisangani ba yebi bunia ba ke na soma ba ivoire. Il y a des éléphants, maman suko atika laka na batu musu na lupongo. Comme ni mwana âge wana ba 15 ans 16 ans ebongaka ba 14 ebonga zala na mutu ozo orienté. Suko bande ko nyonso mama ba balaka ba grande sœur ni nyonso pour mana ngaza avant dernière. Pour na apni kana ba mama kuluto mama kutu nga nyonso ba balaka musu ba ka Kishasa musu ba kana Kisangani amena ba mboka mususu. Nde mama suko za ko tikala na koko na moi ça ndo voyage. Nde mama tikala kana ne ba ko kutana na papa kande zaka ayeko zoazemi tanga ayeko wana na âge 15 ans wana azui ke na 15 ans ayo zoazemi tanga azuizemi azuizemi ayeko azuizemi ekomi sikoyo zema ngoya kina mo ba tiraillement zaki ba tiraillement na famille côté ya mama que c'est route akala na kolongola zemi deni ko bota kaka mba moko mais sikoyo zaki ke to ba tuni mama oza zemi mobali na laxi mobali siko famille mobali balingi mama yanga te fala ki siko abala mama balingi te balinga mama te po mama zaki papa linga mama mais famille na balingi te non famille mama ya papa na et mama ya papa na koko na nga mwasi côté ya papa na ngai ndalingaki mama na ngai te alingaki mama na te poani po mama zaki muluba po na baluba po na mboka no so yebana ki ke muluba moko boya ye po mama so ki pembe bike muluba moko ye wana ye na bana na ye koko na biso mwasi aza mongo mais so moni eboye tellement neza ko lingi mobalo zina akomaka neti muluba et pourtant za mongo siko era yona na Kisangani babike muluba mo boye na bana basi po mama biso bazeka basi nde baboyi famille mama koko ya abota mama abota papa plutôt aboyi mama na nga ba ko bala ete poza muluba ezaki bitumba batiraima wanga na libumu na yebelo kote ko swana na ndenge yo salamake ba bisiko kwa misa mwasi ko ya ko perdre moi na mwasi zeme za fin du monde te tikai kaka abota yo moko s'occuper na zemi wana ko selo ko to kwa bango ba boy na bango zemi wana mwa aloyi ke akuba ko bomelo mwana ba ko sema ngambo mukileza ngambo mende ko na bisa mwasi to ko wana to zaki na isiro to ko longwa na isiro mama yo kende na wacha ya mama kina wacha akina wacha siko kende pas grande sœur na wana bochi wana kaza na zemi alongwa na isiro eze place pour la vendre to zaki na isiro siko ya ko longwa na isiro wana zakina zemi on ba humiliation ko balingi ote na soni wana nde grande sœur mama zakina wacha nde koko na nga mwasi mama ya mama ya ko ketika mama na wacha po mama kinikuba po zemi bonga tranquillité ya ke place mo kimeza nde pe na ko mama kuna tina ndenge pe mama aki ko botanga na wacha tonga botinga papa na nga pe atikala ko yeba te atikala ko yeba te bazaki na contacter parce que baboya ki mama et puis mama papa na nga zaki fils unique donc mama ne bande ko lobaka yango ya bande ko sala donc mama ne bi mwana ote na lingi ete yepe azuka maka mama na lobaki na ndenge ya ko sala make toyeko ya toyeko bayo botanga na wacha to va na wacha grande sœur à maman o to zaka na wacha wana ye avaki mobile na taka soda pe mobile la grande sœur à maman place to baba botelanga zaka soda parce que mutation yaka faki ba ko mutation mana matadi
2007 maka na matadi wana parce que de Kisangani pour na matadi faut boya no Kisangani pour besoin avion militaire boye matadi te boye kin à partir de kin de boke matadi nde ko sala ke to ko longwa na mato nde sala ke to longwa Kisangani to ko kin wana wana na bébé ba na awa na âge ya 1 année nde to longwa papa mona nga pete mama pe na bakanda na zalaka na ngonde ba nyokola ye nde ba betela nga selon ma solo Mama Erayaka Kisangani mama Erayaka Kisangani parce pour na koya kin faut ko legela par Kisangani to mama ye na Kisangani babi ba papa monanga mama monanga asenga mama ba pardon et tout mais mama zaki biso basi to zaka to garde na pe kanda mama zaka na haine mama pa yebisa papa te ke to ezonga to ya Kishasa papa pa yebaka te wala nga pe na nga mona mkena ina inane na ndenge to ya pe Kishasa lakini ba 1 année kompe Kishasa to vandi na mama na tindenge pe mama pa ko kufa mama nga kufa na âge ya mama tika nga na zaki na 3 ans mama kufa na azaka na âge ya 20 ans to yo kufi to mama kufa na kin to te mama kufa na Kishasa mama kufa na kin azaki na 20 ans era kufi atikanga na boka mama boka ba mama kulutu nanga ba onde ba bokolanga 3 ans na pour yebe le côté mais j'ai quand même des petits souvenirs hein dans un petit souvenir les petits jours moi j'ai des souvenirs voilà c'est triste hein, vous comprenez j'ai des souvenirs il y a j'ai des souvenirs il y a maman nangai j'ai des souvenirs à maman j'ai des souvenirs il y a maman il y a maman. Pour moi, on bête histoire parce que ça me fait vraiment trop mal. Mais pour comprendre. J'ai des souvenirs, il y a maman Langai. Je me rappelle à l'époque, ils avaient besoin de la bambeto. Voilà, maman est au Koufa. Et puis voilà, la vie continue. Et puis mon père, tout le monde a pu soutenir tellement. Makamona ninge leka mama pa kufa en tout cas na mona su papa na ngati si lelo to mwana tina papa o koli pa papa mama kulutu famille maternelle na ngai famille mama mutu baboko langa mama kulutu na baboko na kin ngaza mwa lingwala baboko liyo sanga papa po yo raté comment est-ce que comprendre que l'absence de maman ils ont ça non vraiment que maman zate oui absence il y a maman moi je comprenais ça parce que tu vois je dois tellement aussi beaucoup à mes tantes dans le sens que beaucoup langa quand même batang sanga peu ba classe mais absence à maman ezakaka parce que maman abotio biologique ezaka différent na maman kulutu naza reconnaissante envers mes tantes ceux qui nazolo ba mabe na bango même nzamba osepelate parce que quand même ceux qui moi IOA na yebiango c'est grâce à eux ba bimisa mbongo na bango ba futela na classe eza la classe mabe eza la classe kitoko me ba futela ki oka classe po oka po vana na ndaku otanga pete oyebi pe ko loko tanga te oyebi loko te mais quand même ba kotanga classe je dois beaucoup à eux mais yo yebi kaka différence ezara toujours entre maman abotio na maman abotio te makambo belé kaka maman belé eza passe na vie que on a salé un peu émotionné ça linga peu souci parce que tu vois na mokilo ba réalité c'est belé bon na mon internet mais boyebi kati a on a te boyebi vraiment le passé n'était ezara plus kati to lobela to cha non polémique mon passé to lobela non parcours ya Aruna oye na lingwala ovena na lingwala tango zokola o mona baninga msuko ko benga papa moni baninga papa banini zako déranger to tuna tata mwa mama kulufu na yo papa zawapi na est-ce que romo na ebite est-ce que zaki na bewana tant nazaki na mwana mukie makasi bon nazaki na ko se rendre compte na ba na mwana kama msu normal mais na koli sikoyo na komo koma na ba âge moko ba 12 ans na komo comprendre que non nazala na papa te nazala pe na mama te otali bana likambu boete papa na nga soka zaki ingeza différent so papa na nga zaki ingeza différent so mama na nga zaki ingeza différent comment réaliser ce que nazana batu mo cher pona nga bazate et surtout que babotanga nga moko na komo so nazaki ata na leki na nga
ero boy makamso na so ngina bien sûr j'ai des cousins baza ndeko na mais so na zaki na ndeko na mo po ya moko au moins na famille na zana ba cousine na nga to kwana bango pe bandeko na ngai mais na bango ba chepena ke mama na bango na ba talisiko yo za na muto o chaote tous avez na muto o poster wana muto o poster te yo muto o poster azate peut-être mais ba kona bango pe ko chao mo pe ya gidi ba ko chao ba chaka na bango mo mais mo pe ba sélectionner ke bango na bango ba mi che ta bena tenga na ya famille te nga papa na liboto na famille na liboto te bon c'est lingala tout famille liboto ça qui loko moko lekecho tout zaka minga malo voilà donc on sentir que yo za moi en écart mais bon ça me faisait tellement mal que moko na sako lela mo sentir papa place musu baninga ba ke yo kete trop mal au cœur les questions. Maman Koulou tu n'angai sikoyo promesa bango ba ki dakin na expliquer dès au début que Zaki tira mais dans la mission oyo peut-être ceux qui papa na ngai à vrai dire akufate muta kufa ndeza mama dans les missions oyo na chaîne oyo peut-être mutuma koza pa yebi eza kwa na lancer appel parce que jusqu'aujourd'hui na recherche ya papa nanga na kenda tina kisangani na 2016 nakenda tina tambola traka banzela wana ezaka banzela risque ba rebelle bazaka na nzela wana makambo belle ezaka na nzela signa na kei tokei na longo akin tikisangani na komi na kisangani faina kende bunya pour toluka kana ba recherche na komi na bunya koko na biso mwasi asa ko mukolo ah oui bah souté asa suna makasti bandeko bazaki pemene bakasi na kenda kisko onetike na ke na koko kazo expliquer ngati boye ngape na zuka ka na sombi bien na avion na keti kisanga comme na kisanga ni te boye te kende bunya à partir ka kisanga na juste bus on faut futa $100 boye si bunya na nzira ya tomatino bus atano ba risque na matisa bus na tomati ba va to kende ba bus on ba bus ya yecho ke na ba matadi ya net ba www ba bus mo ba genre wana talaka ke tomati na bus moi si moi ye excuse alobi ke to komisa nzambe so bo komi gloire à Dieu pour nzela oyo ezara nzela moko a risque ba rebelle ba bimaka ba botolaka ba tubiloko na bi Jésus wana zote Jésus nyoso ka pona ko luka papa na ngai malgré koko nanga mwasi aboya ki mama nanga koko nanga mwasi ko côté papa nanga boya ki mama nanga poza ki munduba na ketik bunya na bunya comme na te il faut susu na dépenser les kechu faut ko louer ko zwa mutu moko aza mutu bamboka wana po enda gideo mutu na fo fuchi sumbongo to kenda ti ba aru ti ba maagi bato baza bana province orientale ba yebi bamboko na otanga ba aru ba maagi place or ebi magazala mingi na aru na ba maagi na so ba place na so ba zone minière ba or ezala kawana ti tokei ti kota frontière à Kampala ya Uganda na ndenge to yoko kende tina wacha na bibona kende tano hôpital ba botanga à partir de hôpital na msuna ko mona ta dossier na ngai na ba komba papa na ngai parce que na komba papa na nga na yebi yangote de na yo kende sina kisa na tindelo ba photo au posto mo hôpital wana koma zamba ba pia hôpital etikala boya zamba donc des loko zete mtu mwa so ko chukuna okutaka ba nyoka ba sera ba pia ba guerre wana ne sama na est na ba pia ba biloko nyonso hôpital loko za raté donc archive moko esato na ko retrouver ba trace ya papa na j'ai beaucoup pleuré mais c'est nga kaka bien na bi na moni quand même place ba botanga place ba kunda mutolu na raison c'est que maman na nga memaka nga tozara na mama pe mama botingai memaka nga amemanga awa non ezaki vraiment émotion les questions ezaki vraiment émotion pour na ngai na moi penaki place oyo ke mama botanga awa et puis voilà donc souvenir à malam peut-être na cause nzaka na mon esika ba botanga na yako patrouiller pe na ba guerre pe ndenge leka na habite ba tebele pe ba kima na bango misu ba voyager misu ba kina bango ba kota ba Uganda misu ba kina ba Kenya beaucoup nezaka ba frontière misu ba kina ba poto otika ko mona papa na mona pe papa te na mona pe famille o kata ko mona mama mboka te bazaka papa ingani poste na mona eloko te le kechu na mona eloko te nde na zabwe peut-être na émission oyo nzamba ko sala grâce parce que le lien du sang c'est plus fort papa ko kota
akotala émission oyo akotala émission oyo soki atala émission ou bien mutu moko akotala émission et bien peut-être histoire o ndenge le kaka mutu moko peut-être akobenga ngai soit tata par yo bakobenga po ba contacter nga pona siko baki l'histoire obeti biso toyebi pe boye peut-être mais maman ko mezara nani maman ko neza ki Angèle Kapinga Angèle Kapinga za bana lisangani alaki na bakamad mo to yebaki maman non maman na weba bakamad maman ndene na expliquer maman zakine pe mwana muke zaki so na 15 ans si to ekina wa pa zakine pe naninga yoko voilà wana zongi na yo tika mona papa to yebi ko yeba pe bandeko ya famille papa na yo te eza pasi eza ba rampo y arrivera plus eza kati bo conseil pe za bien o za kati to éviter mingi makambu ki wana zokola lingwa la comment mesana bato ba mini oyo lelo za o approcher kio o le ti zokola bozara bango ti lelo ba mi openda na koloba ke approcher nga to quoi depuis to bana miketi siko eza Yvette parce que Yvette eza que relation moko ya to ben to bana miketi ya ba 5 ans ya ba 5 ans papa Yvette nga na ko kanga bilo na siko na keva na papa Yvette mutu abengana nga zate na jupe bina ko movana nga na pe na lamuki na soko na ko molia na pe fufu mutu pa okipe nga zate papa Yvette dans là-bas c'est chez nous donc bateau to kola na bango to za parce que Yvette to ben na église papa Yvette qui pasteur ici dans le sein de l'église à Yvette Nicodim grande sœur ya ba Yvette ya Bibiche Kalombo na pesi mboto aza na France yenda za ki monitrice na biso ya Nicodim donc na zo baptême même na église à Yvette ndé na zo baptême na âge ya 13 ans nazaki baptisé na église à Yvette donc ami peno na lobaki to bande ko kola ti sikoyo to yebani depuis to bana mikeza ba Yvette na famille wo zaki na ba Diazola bango so bakende États-Unis famille Diazola akunya bango so bazaka na États-Unis na Washington bango ni na lingwa la wana ba famille bonina bango wana ou autoza bango ma contactile voilà toujours qu'il est déjà ce que tant ozo kola ko bina baninga et comme ki akuna mpe mwasi kamwe banana ndeni na akuna bamoni pe okagu mobali boso alingaka ona saka ndeni yoje tuzo kola ezaki facile pe komona ke mutu mwa ye akomi ko proposer banana ko lingana âge ni wow ngana bando lingana âge ya premier copain na nga nazaki na 17 ans parce que pas ça qui tellement dur kokanga donc ezaki parce que ko bima nous ezaki ka profiter so batindi ndo profiter donc à l'âge de 17 ans ndé na premier copain na ngai azaki pe kaka mwana quartier na biso ba na États-Unis en États-Unis na minute yo famille on a bien famille Kunya en États-Unis on a mon premier amour quoi mais ezaki pe passe pour tout le monde na c'est non de betela biso na bolingani raki ke ye mutuka so batini nga kanga kala kukali kalenga mu kati mo oh oye bozo kelengi te ona mutu mo kala nga raisonner soso kukali kalenga so batini nga bo mo ya kala nga siko za sa quality mo ya yusko mo bezo batina ko ka bana kolinga nga kala bana kolinga nga kala wana atera na zaki dana ba 15 ans abani ko mais ko pena ko linge pena boye ndeza ki na ba 17 ans mais akala nga na kima ke so na moneka boye so nga na yebo so na moneka boye na kimi nza musu ba robi so na ke nzela wende so na ke boye so na moneka ye boye funa dévier yes quoi moi so moninga bonziko yo landa nga kala nga mutu mo kukali kalinga bon après si ana tout ça 17 ans zaki non dia on est il on a 17 ans déjà on a la film déjà potentiel premier embrassement non les gars pas jusqu'à là moi 17 au lingi oyebi no te azaki yo albolo na liboso ozo ba titu ko bana ndenge nini babotaka ndenge nini papa basala ka ndenge nini tu à 17 ans déjà je connaissais quand même quelques petits trucs parce que non bah CD non même pas derrière nga ko tu ba porno la linga ngoti linga ngoti jo liboso to embrasser ibenga baiser ibanga baiser na nga baiser ibanga nazaki distraite ibanga pas boya so senga na opesa te ba ba kanga to ipe pa bango non pas tellement ouais les ana vierge
Oui, à 17 ans, j'étais vierge. Elle a pris son bisou. Donc, moi, ça, non, au talété. On a quel Non, Sony. Non, Sony. Sony Kara. Vous avez vu qu'on bête les 20 bêtes, vous avez bise à lenga. T'es la bête là, Yvette. Bête là, non. La bête là, Yvette. Vous avez une macam. Cousine nanga yes connaît en fait tolingaki bibiche ya bibiche je te salue grande sœur nanga Yohana bibiche Bambila yes ko ya lingi ko kala même famille ya lingi ko tonga la lingi ko to sikoyo to robeta na mama solo ti tele kutu kunya boy na obeta ki masolo wana de siko azu ko bisu de nini era bina tele meka ba yibinga bisu nanga ahora tondi ko kama kaka na biuki ndenge ni zende nini no te no muno ga ndenge leke chulengi sikoyo bolingani bono vanda bono seka bosikomana batiwa ba testo WhatsApp na ndimite zalaki WhatsApp ezaki testo siko jour ali boso première rencontre na bino yo vierge yo ko banga bo akama solo ko banga ni jour ali boso passer ki amour mais que tu l'as j'ai na ko kabeta wante wana vraiment non te na ko kate na ebite akuna oza mwana siko yebine loko yebine no te o ka kindenge et ça que bon non le baté mais bah ça va bien que ça a toujours passé bah ça va bien mais je peux pas commencer à mettre des détails sur ça quand même émission oh déjà boy ba grande sœur nanga ba maman kulut na ba te bébé hôtel ngo na yebi nanga yona yo ka passer quand des battements so ka passer mais entre dans les détails t'es là au Hollande on t'es pas prêt à voyager à voyager choc zio vous savez combien d'années parce que je l'ai à voyager ba parents na faka continuer d'études na faka États-Unis voilà qui vraiment qui souci ma casse et puis pas de choses dans internet non na tabo sala ki atika na uzo sala te lorote te atika na sala logo mo côté internet te lorote on choc te on a ziki no tanga kaka non choc oui moi souci sur les galiboso na bon peut va faire na ptu na va ba ki ptu ba 18 ba fa na bordir mo de liboso na bango ba ki ba zombo ba zo fa na bordir mo de liboso na bango na et ce que songa na le kanana bona ebi ki azala wana mo na zate souci na ils ont vraiment temps hein et puis après bon na yo mesananga et puis voilà la vie continue et passer là déjà histoire ne mususu voilà parce que go internet il y a on ndeni monika bon pour comme journaliste na pisa qu'on a obuto et le connait kana onde donc internet ezaka to kenaka casting na chaîne mo ya télévision chaîne ngo makambu kende zongi sa sala boy ya pona émission ka na comme journaliste otangila oui nazaki na ifasik nazaka na ifasik na yo voyager na ke Luanda tant na zongi fa na continuer lisusu après na vandi na après bah mais avant na voyager déjà na sina ça animation matinale na Nzondo na chaîne pas de Nilesi que je salue na maman Tina na PC Mbote na sala moi quelques missions na après na voyager na une mission de service te tante na biso mom tabengi saka ngai tante nga za kuna za na Luanda ne ba bengi sanga na ke Luanda na vande pia na koki na mamba to ay mo ba za kama démarche mo to na sa na mo ke démarche ngo pesi moi mo bulu fa ba document boy ma compliqué na ba na kokana nga via Luanda te na bina kokana nga te na zonga na kin ya zonga na kin na vena bi bon na c'est qu'on songe soutenir zongi na mambo ya tembe et tout te ko fina batu to vandi nde Pamela Shekola na ba jour on azaki pa copine na mo boye Masha Diasuka oyo aza camarade nanga à travers yene na yeba Pamela Shekola parce que Pamela nde baza camarade ne bango na bango bana ya yolo ba yeba na yolo de Masha nde Pamela ebisinga nana vient na mo boye de la nation tonton Banda ana chaîne na ye Clébois kotano kuna mena osola na ye internet ngabi internet sunde na la sasko bemission ngabi ende boza internet ngona kokana ngate asinga te internet eza bien au CP là donc ta pesa nga goût internet eza pas na yeba nga kuna yeba ngate bemission le kana na yeba ngate donc ta fungola nga bemission na internet eza Pamela Shekola mbala moi ça bata Coco na pesi bango mbote na France esika bazali donc eza Pamela Shekola mtu ayo benga de la nation vienne ba solna de la nation
et de la nation pas bisinga OK à tout seul pena de la nation a bisinga no ben de la nation quoi ponctuel no ben lobi na 15h poto sola lobi na 15h pas ben nga bisinga première émission pour ça on na fikim pourquoi ils ont ouverture à foire ça la balader à mon coup abina non na otinde le cameraman na site cameraman na site za Freddy Akimbe yendo yo filmer oh on a fait le cameraman comme Freddy sikoyo yende faka filmer nga aller abo filmer a Tindi en fait aye ameaina Herman Herman ko ba yebagete ba yebeka Freddy na za caméra za reconnu caméra chaîne za Freddy mais Freddy ana Herman ba yo filmer nga pe monsieur pe ko dernier c'est pas apprécié OK c'est bon ndele nzela pe funga mawana na internet nzela funga mi ona hotel Haruna mère chef Haruna après nous relation mususu yaki non ndeni proposant aux autres moi on t'a proposé moi engagement moko boye na robala yo Haruna bien sûr dans zone zote pourquoi la joie même makambo kena na ora moi compliqué voilà mais bon j'aime pas trop en parler makambo bah qui mobile nanga bien j'aime pas trop en parler parce que les gens verront seulement le jour où Haruna obala bon mon ara le quelque chose ozanga jamais jaza ozanga raté le baga libala ngo sema peut-être na Congo to beto panza na ba oba kemboko ba ki mais surtout zaka isika moko en tout cas bino c'est la famille donc mutu moko te entre biso ndeto za ba ozanga mutu nyoso ozala donc j'aime pas trop parler à bloko qui aime simba ki te bo no tanga tango bien non mazinga loko eza concret tamula baninga o mana baninga na basi vous avez rappelé le bon terme mais na baninga ngo équilibre au moins bana mutu nyoso yo c'est des amis ba choka yo ba pesa o passe les camoro boyo résultat telelo oui ça na ba mi mususu ba na ba mi chende za la boye il y a des amis au ba choka ngape au ba choka ngai ba mi musuka boye akeka boye dans le vide ka boye so yebi mobile na kia keko solo makambo ayibi so numéro mobile na ba ndolo ba n'importe quoi sur toi mobile peut peut-être aza peut s'acheter après ko regretter na sima mais avant à réaliser que ba ko kosa ngai a tomber dans la piège joana. Il y a des amis qui m'ont choqué, c'est pourquoi je préfère avec des amis autostoyer ban depuis bon mois to mesana tatoko beba na parce que sika batu ba vazana baninga oyo to mesana to comme neti famille je continuerai toujours à le dire neti Yvette parce que elle c'est ma sœur to yebani kati bien to yebani ba famille bien to yebani yebinga bi ki Haruna za raboe Haruna za wa mo peta mo to camper binemina Yvette mais jamais au mona amsi no bete na moto est-ce que tu as solaté mais je me demande na le remission na chrétien pas le gata un petit peu mutu pas un petit peu le gacho yebate mo so après to so na biso lisusu so na moni bona ko na okanga mutema te pesa moni ngabo okana okanga ne mutema te donc je préfère rester avec des gens oyo to ti salia makasi neti ba Chimène Yombo ça camarade na ebina ndenga ki mukolo mais apportanga ba un plus mo na vie nanga na mitana ba o soka zaki ata ndeko nanga na ebite so ngeza ndenge ni o sentir camarade o so place kwa ya ndeko camarade a communauté aux na problème aux ses camarades azo chola te ma luka solution pour na problème bien que nzambe te pesa solution mais azo apporter un plus na ba problème aux na ngwa zate camarade za ko ebise di kambo akena sima cholio a sekio atonga comme si di solo na comme si jamais okeri non. Voilà les. Vous avez mis bali musanga au bala yobo ya yepa otimbuka libanda ami mo pa baby stone de mo pa baby c'est. Oui ande ko nanga na baby c'est lo na mo te ka ba mi kaba ami ande ko nanga mo na baby c'est lo te ka ba mi c'est pourquoi na linga nanga ozala mi kana ba ona yebi ba oto yeba na déjà to mesana je préfère être avec eux que intruse moro bobe intrus moro bo na yebi te na maîtriser bien te ayo gashinga lisusu. Lo moko peut-être apporter un plus na vie na. Voilà, aux émissions Kati, au boye de découvrir vraiment Kati ya Haruna, boye vraiment Kati na e azo le lavana batutu ba boye ba yo kapeli so ba epeli solo ya Haruna, ba hésiter ko benga ngai pour na émission ba sola na ye. Haruna to dans suka émission na biso question mo va réel biso peut-être ya suka. Tout le monde est toujours na ba réseaux sociaux à me circuler que mozo la mobali mande ko na yo Cynthia Kapachi. Il paraît que mobali azozane mikolo yende avec futur beau-frère na biso. Je sais pas, question moi peut te chier tout. Non, c'est faux les questions et bien les questions. Surtout tu yoko so tu na une question non regretter pour yo yebi bien. O yebi donc c'est faux ça va moi l'hôpital. Là on l'hôpital ça on ka ba titre internet tu yebi ka ba tchaka titre mo bepo ba vie etala manga na zabona na mbali mo to na wela na mutu. Na garçon mo to alinga ya ko bala nga
na azana été déjà le coûté ça na on ka ba titre ba to ba créer ça te que soki yo ba na famille mo bosola na ba ta famille wana nengo lo ba ke garçon na so ka linga fille mo internet ko mobile non c'est faux archi faux na on le coûta le kechu là le coûta voilà les lokuta émission na biso kati au monde on est vraiment on a sepeli na raisonner sur ben émotion belé na émission surtout à ma mère à ma mère que j'aime beaucoup que je continue toujours d'aimer bien qu'azana ngate a raté peut-être na ju chance wana te ya ro ye nga na ju chance wana te kia mona ngande na kola lelo nde naza et dit à éducation a raté ko éduquer nga parce que ba tout nde ba éduquer nga pona ye mais bon je dis toujours grâce à Dieu parce que atiki nga na maboko ba grande sœur ne peut ba ju soin nga lokwa ka ba za soin bana na bango on peut ça bango toujours merci ma famille africaine tu dis qu'il y a toujours eu le haut et le bas na bana bana nyonso pe bana ka lokola ngai bocha rancune te envers famille ya bato baboko la bino parce que so bo le la pona bango même bino pa kama mnezo okangama donc malgré ma beko ozala malgré obasa ki bo il faut toujours savoir avoir un cœur de pardonner parce que biso pe to ape ba parfait même so ngape na za ko rampe bango pe ba supportanga donc na ko zo rate na misa biso famille maman na ke baza ki boy non même nzambo pambola ngate donc bato bwana ka lokola ngabo désespéré te na vie ngayo naza na papa te naza na mama te mais na koli papa na ngana mama na nga tiki ngana âge à 3 ans mais lelo naza ndé naza boy na ko pe ko se retrouver msu na kota dibala moko boy ya pasi na sala boy msu ba vie mo ba kindumba sali to zipe malade okufi mais nzambe a orienté ngai na bonne voie et j'espère que un jour pe na obala na bota pe ba na ngai na ça fait témoignage pe pona bato ebele donc merci vraiment pour l'émission kati Kevin obimisi nga biloko ya kati on a bimisa te on a beta na pasi mais obimisi nga en tout cas merci beaucoup quelques personnes balandaka yo o ba mona yo na Congo Zibati quelques personnes au balandanga vraiment na pesi mbote kana autoroute Aimé Bidosha et Mike Lovalova je te salue aussi William Chungu viennanga vraiment na pesi ba mbote belé à mon pasteur autorité Kamani na pesi mbote na batu nyonso ma bokozala bolande mission oyo mbote pe na madebo kamanda na mbote na batu nyonso merci na sepe na makasi voilà merci na yo pe Aruna mère chef Abi botina ba message na bino au présent ba problème dans un makambo ça pour ça concert ça pour ça ba idée tout ça rubrique na émission sur ba vérité na bi ki ba sujet belé déjà week-end au ba sujet qui toko pour na ba vérité to ça na ba ninga mususu merci tout linga Kevin et pendant les ketchou ba le vénérable les grands maîtres choisi matata abi Kabongo Kasongo les grands joueurs il est tellement mignon il est tellement fantastique oh Kabongo pourquoi tu m'as fait ça oh non Kabongo et c'est Endingo et Momo je te salue ya Willy Moucheni et Telomabi ya Yvette Elisiki Nicki Minaj à Paris Yvette Elisiki Myriam Mokonzi Arlette Dickens na pesi bino mbote vous allez toujours abonner à la chaîne na biso Congo Liziba et à ma chaîne privée les TV officielle na si ma caméra bozangi Fredin Soki nzambe ya image nzambe ya caméra nzambe ya oyo mo yebi na soki wana et tous allez toujours connecté bisous ouais. Congo Liziba TV pour plus d'actualités abonnez-vous